Mibali baza bandoki to baza badémon to baza bato oyo Nzambe asala. Boyoka lisolo batindeli nga. Tantine moko akomeli nga, alobi: "Mama, beta lisolo oyo mpo nayebi eloko na osala te." Navandi boye na ndako, namoni mobali na nga akoti na bana mibale, moins de 10 ans. Bana wana, natali bilongi na bango, nayebi bango te. Na famille na bango namona bana te. Natuni ye: "Wana banani?" Abi na nga: "Zela nanu, pesa bango biloko ya kolia." Napesi bango biloko ya kolia, balie. Nga nabota bana 4. Napesi bango biloko ya kolia, balie. Abi tobongi, nabongisa bango. Bana nga bange bake kolala. Abi bongisa bango, bake kolala. Nabongisi bango, nalatisi bango bapyjama, bana na nga bake kolala. Totikali na salon. Natuni ye: "Bana wana baza banani?" Alobi na nga bana wana baza bana na ye, abotana makangu na ye libanda. Fi wana alingi su te, asundoleli ye bana yango, ye amemi bana na ndako. Nayebaka ke mobali na nga azalaka touche à tout, mais non, nakanga ye na bapreuve te. Amemeli nga bana mibale na ndako. Nazoyeba te naboma libala, naboma bana wana to naboma mobali wana to nasala ndenge nini. Likambo oyo elekeli nga. Ndeko na nga, naza na besoin ya baavis ya bato ebele, mpo na minute oyo motu na nga ezochauffe lokola dessin animé Tom et Jerry, bakaboli na katikati, moto ezepela. Nasala ndenge nini? Bandeko, à vous le clavier. Ndeko na biso asala ndenge nini? Ngai nakoki kose prononcer te, mpo bayelanga nga lisolo, nakoki koloba te esala boye, esala boye. Donc bino na bacommentaire, botuna ndeko na biso, bopesa conseil asala nini. Bye. Bobosana te bokos'abonner. Na tie masolo mosusu kuna, bazotindela nga kuna na YouTube na nga, Mama Fit Rise. Boya mpe coaching, boya na groupe. Bisous.